Unangana matoi mayolo kula mo bayai. Yo yo yo. Libabeto kolo kongo diye. Libabeto kolo kongo diye. Nyongwa nani na futa kawesi lakate. Mabala bala bala. Zelo wotso gyoso ale kaka. Mokolo koyo kangay na we eske yo kolela. Tamango na maboka mbanda eske yo kozala. Nsango na ngay na matoy mayolo kola mopaya. Yo yo. Nde mberede yiboyo kaye em. Toleli emene ake atiki biso e. Mokili anzambe kakabo evo nanini e. Le roi king oke avana nuku tutoko lembi ote. A kingi molimona epe mana kimia. Zamba zala na yo pipa inyoso ozali e. Atana lola e. Toko kutana kaka e. Le roi emene ake I pasi na motema. Bisoto leli yo papa e. Yone le roi ya Congo. Le roi ya musique ya Congo. Yo kakoya na piano. Mokili mobimbe ndima. Lam de croco. Emene ya kinga. Tika biso na pasi na motema e. E emene ya e. Soki baso magaliba na mbongo ngana nsomba ya kinge. Emene ya e. King Kester emene ya. Yonde le roi fumu. Fumu ya kroko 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 e. Ole lo bango nyoso baso bete la tolo e. Baye bite ke idoloji ya kroko yo mutu oya nango e. Emene ya papa, molimo na yepe mana kimia. Biso pe to leli yo e. Nga kutu na zana nga nduli seteme. Na beti mwa iloko. Kaka pona kulela emene ya. Ato tiki biso na pasi. Toko bosa na yo te. Miziki na yo ezali. Emene ya e. Rest in peace. King of the king. Emene ya. Emene ya, emene ya.